Bienvenue sur euh, Masolo ya Jonas na kati ya épisode oyo ya Masolo ya Jonas na memeli yo lisolo ya Afrima African Music Magazine Awards oyo et s'est déroulé cette dixième édition euh, en direct de Dallas aux États-Unis mboka ya Peniel euh, Mike Kalamba azalaki Fally Ipupa azalaki Fabregas azalaki te a gagné adelegaki mutu et euh, Innos B azalaki nominé eh, akendeki te e azwi mpe te ok alors euh, bazwi nini hein? tozobanda na Fabregas métis noir ye azwi euh, meilleur artiste masculin ya euh, Afrique centrale ok eza danze mpena te eza mwa region wana ezali afrike mobimba te e bato bazali kovote ezali public mutu bazali kovote hein? Processus ya nomination, ça je ne sais pas. Nakotraîner trop sur Fabregas par rapport ya ndenge elobamaka ke, hein, donc aparvena kogarde ko moto wana te oyo mascara eya nango, ok, abetela yango baconcert ya danse banini, tout ça, aparvena komaintenir yango te. Na kotraîner mingi sur Fabregas, mais tolobela nanu eh, les autres tels que Majabu Gospel, hein, tokoki to négliger yango te juste parce que ezali ya uh, bacongolais, ok. Yango mpe c'est vraiment, ça vaut la peine ya kosouligner. Majabu Gospel ezwi euh, euh, donc meilleur producteur, donc baproduire euh, concept ya émission na bango kitoko, ekangi ekangi, donc c'est bon, bazweli yango mpe awards, ok, na 10e édition ya Afrima, African Music Magazine Awards, ok. Alors on continue. Meilleur gospel, Mike Kalambay, meilleur gospel ya région te, ya Afrique centrale te, donc veut dire Afrique mobimba. Bato oyo tokritikaka bango, bato oyo tolobaka lobaka oyo tolingaka koloba concernant bango, mais eh, tobetaka masolo na bango parce que bazali excellent na métier na bango, ok. Ça ne sert à rien ya kocritiquer bango avec haine, koinsulte bango alors que yo moko oza excellent te na makambo oyo yo osalaka. Nga déjà nalongwe na camp wana, nakóma kobeta bamasolo na bango comme juste mutu kaka aza koloba, mais sans koreflecte jalousie moko boye, sans koreflecte neti kaka on dirait donc naza koen vouloir bango kwa mwa haine moko boye, sans kozala contre makambo nyonso. Soki eza bien eh, olobi na ndenge ya bien, soki eza mabe, olobi na ndenge ya mabe, osouligne le mal, ok. Voilà. Alors Majab Gospel, meilleur producteur et meilleur artiste francophone, Fally Ipupa, félicitations, mais azwi tellement batrophée ebele, ok, je ne néglige pas, je ne méprise pas, mais nde sikoyo azwi tellement batrophée ebele, donc eza ya danze. Ye azwi meilleur artiste francophone, c'est-à-dire bapays nyonso francophone ya Afrique, ok. Donc eza beaucoup plus danger que ya Fabregas. Non seulement ça, azwi eh, Lifetime Awards, yango ezali veut dire eh, azwi trophée par rapport ya carrière na ye mobimba, ok. Kofi déjà azwa yango mpe na Afrima mpe kaka, donc carrière ekei bien, se déroule bien e barécompense ye mpona yango. Azwi deux trophée de wana nyonso ya danze koleka ya Fabregas. Mais ya Fabregas, ça vaut la peine ya kosouligner yango vraiment bien parce que Fabregas tolobaka abetela eh, donc mais ntango moto oyo abetela wana aye na concept moko boye, attitude mupe ya kozala bien avec les collègues, bayaya mibale baconsidere neti étranger. Koconsidere Fabregas neti étranger elingi koloba kikongo mwana ya bacongolais batia yango de côté, bamoni ke motu oyo akotombola événement na nga na invité ye. Ferre Gola asali yango, Félix Wazekwa asali yango, c'est-à-dire Fabregas d'une manière ou d'une autre a se distingué. Na ba façon moko boye oyo eh, donc veut dire ça va quoi. Ok, alors nomination, et ça se passe comment? Nomination, c'est-à-dire bato oyo balandaka musique na yo, il faut basepela na yo jusqu'au point ya ko nomination te, vote, vote public nde baza kovote. Vote, ça se passe comment? C'est-à-dire bato balandaka yo, bato basepelaka na yo, donc bon, il faut balandaka yo, bakipaka makambo na yo na réseaux sociaux, ndenge makambo ezosalema actuellement. Et yo, il faut communiquer na façon moko boye oyo baza kocomprendre. Omoni, donc kozala na public kaka ya location moko eza mpenza na sens mingi te, hein, kodiversifier public, ndambu ya baivoirien, ndambu ya par-ci par-là, veut dire pour le cas de l'Afrique, ndenge tozolobela Afrima, donc Afrique mobimba ozali na quelques personnes oyo basepelaka na yo. Donc bavote oyo mpe osalema na mwa bandenge moko boye, banombre de followers, donc veut dire kocommuniquer vraiment avec public, présence na réseaux sociaux, koyeba kogérer image, babiloko wana nyonso ekomi vraiment très significatif. Ok, il faut les autres artistes batravailler yango, c'est vraiment très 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 important. Et kozala mpe éduqué, éduqué, donc eloka Fally asali blague na anglais, hein, alobi soki aza fatigué, anglais na ye ekimaka. Ok, as'exprime na ye na français, na anglais, bon, alingaki azala aussi clair te que en français. Français wana mpe ça s'apprend, et mwa anglais ndambo alobi wana mpe ça s'apprend. Donc bandulemani wana kaka ya kobenda bote, ya kobenda ben, soki mpe ndenge nini, temps wana eza lisusu te, ekomi temps ya bandulemani mpenza. Donc veut dire avec mwa capacité intellectuelle moko boye un peu élevé, hein, ya komaîtriser métier kaka te, mais ya kocommuniquer le mieux possible et kotravailler image na réseaux sociaux. Bamanager bakoki ba orienter yo, mais yo moko mpe soki oza déjà na mwa savoir moko boye, mwa maîtrise moko boye avant koma na bamanager nyonso wana, ekosala yo bien. Voilà, alors félicitations à Fabregas, félicitations à Mike Kalambay, meilleur artiste gospel ya Afrique centrale te, mais veut dire Afrique mobimba. Ok, tokofinga ye par rapport ya Zawadi, ok, mais en dehors de ça aza excellent. Ok, de temps en temps to critiquer par rapport à comportement ya bongo, mais de temps en temps to reconnaître mpe esika ye azali. Donc par rapport à mosala oyo ye asalaka, aza excellent na mosala wana, ndenge ngai mpe nazali d'une manière ou d'une autre excellent analyste en lingala. Banani oyo ba bato, bahost, hein, ba présentateur, ça varie aussi, hein, par rapport à bapays, banini, tout ça bachangeaka. Il y avait na édition mosusu oyo Ika de Young azalaka présentatrice, host, hôte, hein? Donc voilà, vous comprendre. Je suis Masolo ya Jonas, nalingi nyonso tu ya trop, je vous love, merci beaucoup, j'ai dit bye bye.